bayeli biso banzambe na bango babikisaka na mafuta na mai. Oyo zamwa ba akapela banzembo na studio. Bayeli biso banzambe na bango babikisaka na mafuta na mai. Problème za bango na dessert bisika mai mafuta esate bakobikisa bato lolenge nini ye. Biso tobelelaka nzamba kombo nzamba kombo bakoyiba. Ezona basala nzambe ebele bazobikisa bato na mai na mafuta. Bandimi bakomi ko considérer mai na mafuta uleke ba considérer Jésus. Sikoyo soki problème ezuli bango na retraite moko na kata désert. Bisika mai ezalaka te, mafuta ezalaka te. Seke bato bakobika te. Nga abwa dumundu nandimaka Nzambe ya kombo Jésus-Christ de Nazareth. Parce que Bible lobi, le seul nom qui délivre, c'est le nom de Jésus-Christ. Biso ndimaka Nzamba kombo. Kobikisa na mai na mafuta eza mabete. Mais eloko nini esengeli batu bayeba. Bolakisa batu ke mai te mutu ebikisaka, mafuta te ebikisaka, mais Jésus-Christ de Nazareth yenda bikisaka. Bandimi bakomi kokoma ba idolatrie na bakomi ko adore mai na mafuta. Omona mondima ba biso prophète na biso pasteur na biso abikisaka na mai. Otuka mai omedo bakomi ko croire mingi na mai non que Jésus-Christ de Nazareth. Il faut voir la sabatu Jésus-Christ de Nazareth. Nzamba sunga. Oyo sa film eza ngo mateya te. Mais esengeli to lobaka komba Yesu po ngana ndimaka Jésus. Ata babenga ye prophète, ata babenga yo songolo mpakala. Oyo nyonso bokoki kobenga na bino nga nandimaka Yesu Kristo lokola mokonzi pe mobikisi epi nga nandimaka yende mutu akufela nga eloko oyo ate boyelinga $1 million nakotikala kochansa yango te nakotikala kaka koyebaka yende mutu akufela nga epi nakobanda kondima ye yo ndimelano oyo ndimelaka etali yo mokola suka nde tokoyeba solo Nzamba pambola yo nabwaka na mabanga po koto bisika nazwaka mwa tweke Elise Peleni, mama motema bolamu na yo. Prophète Jérémie number 1 imbonde ou d'Afrique na église la Colombe. Nzamba pambola papa. Yo penza otongeli nzamba église munene na Alto Strada. Papa nzamba pambola yo. Tepe sambote epai ya Maître Lupeta. Wana vie na ngamoko. Ya tekaka kulu na DVD na panga wana vie na ngamoko Maître Lupeta. Blesse mobali ya Olga. Elongola mwana banga sika bauti kobota bébé Shana. Faut kobota po ménopause kiti ménopause kono ba 30 ans. Bato bali kobota te ba mula kaso na boti na okota ndaku na luka na numbongo. To pesa mbote pa mwana mwasi oyo aboti prince bras de Mars. Yaboti prince. Wana la prince bras de Mars. Bobette Kembi la fille en question batika yo. Zuate Mado Isa mo grosso ya ba anel na wenza panga motema ya Freddy Kuluna semeki ndeko ya SP. Mwana mwasi alali bandeko nini ezo salama. Awa siko azongi na mboka wana kuna si bakundie bembe. Kuna bakundie bembe. Ebembe oyo abomaki. Papa ozosala bilanga yoyoka somoko boye ndeti ya tigre, ndeti ya lion, ndeti ya loup mbwa samba komekate. Ayoki yango susu papa zi Kongo. Abi awa il faut sikoyo komi batela. Nini ezosala makobanga te? Kolenga te? Chanel siasia na palanka. La fille à catalogue Chanel Sia.
na palanka bambote utepa agwa do mundo international. Keba mwana mwasa gangu nini ezo salama nini naza bien uza bien naseka ndoto abe ndoto maître alinkelele maître taekwondo mobala bibishe mamono maître alinkelele papa ningizi mutu na sa mwana yebise na sale ndoto mabe ndoto makambo papa yebi yango wuta zalaka mwana muke akenda ville azongi mboka ondie ba ndoto yango ezongi susu nini lisusu ezana kimia the dream, the vision or whatever again. ba ndoto ezongi lisusu. Something tells me that the beast is back. Iloko melingo bakeno nyamana azongi susu Monstre azongi tetika kambona. The beast left a long time ago. Monstre akenda kala. That's all. But what Lisusu has come back? siko pala ni yazongi. That you always associate her with evil. Yo suspecter toujours na kibandoki na kindoki. It's wrong. Nothing. Eloko meta biete eloko meta ba lamna mwana ngai. Nothing. Eloko mote sa biete eloko mote na mwana ngai. makambo banda bandaki bo mwana ko mukole so continuer kaka non il faut telema eza pe na ndeko mususu olotaka bandoto so olali na butu ntango kolamuka yo nyonso bebi na maya na agwa okomprenaka te il faut luka basala nzambe baprie mpo na yo ekangaka mpe mabala omona mwasi balingaka te ba mibali nzoka obala mobala butu mobali mpe ta mosusu obala mwasi ya butu eza mpe na basi mosusu oyaka na poto tika kindumba ozala ta na vi ya mobali moko mokompena tozala mibali mibale misato mine mitano oyebaka te nini esalaka bongo eza envoûtement mito ezalaka envoûtement famille mito ekozala envoûtement quartier misusu eza mtu mutu moko alakela yo il faut luka basala nzambe ndeko mwasi obotaka te to moto mpona mobali moko boye alobake yo kobota te po osalanga boye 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 nzambe alimbisa yo deja eza le passé luka basala nzambe baprie mpo na yo eza na baproblème te ekomelaka bato soko bika mbongo ebele maladi mpe kota na ndako mbongo wana ekena maladi yo avansaka te omataka te bavoyage esimbaka te il faut baprie mpo na yo oza na problème sérieux kati na yo Sunga ngai. Sunga ngai. Help me. Sunga ngai. Help me. Sunga ngai. Pardon. sunga ngai nani asunga yo oh bato so bakamwa ozobonela ozo basunga sunga nani ifo lobaka kombo biso tosambelaka nzamba kombo sunga ngai Yesu tala nzamba ayebi posa na yo zanga posa mutuka posa lupangu me Bible lobi na Matthieu 7:7 bosenga yateke nzamba ayebi kana kozwa fo senga nde sunga osolo batowa fotanga ka kombo ya muto zo senga asunga yo pardon sunga ngai na lembi agwa na misu makanisa mabe yelaka batu soki bakomi na ba problème aboye makanisa mabe yelaka batu tango bakomaka na makanisa boye nala mwelo ka bongo te. And I turned. It was the wild beast that I saw. Elaki pela nyama munene na mona ki Monstre. Papa beti gazo. What did it look like? Gazo mwana nini? Lokola mbua. I have never seen anything like that in my life. Nala mwele loka ndonga te na vina nga. You know, foxes look like dogs. Wild dogs. Po lokola mbua, po la nini mbua? I raised my hoe to strike it. Na bamaki Kongo na nga. But the beast was quick and powerful. Azalaki rapide pe makasi. Akwesa inga. With the little strength I had, I struck
my home. Na force wa mokela ki nango na bambaki ye The beast Congo. cried like a baby. Then he alaki wanted to lokola finish me. bebe That was when I struck again. yango wana The akimaki next thing was a blackout. Thank the gods. ola namonaki mosai ka makila So you don't know if you killed the beast. Donc, oyebi te soki obomi ye Lies were in the first being dead. We sent out our. to namonaki alaki lokola kufa They didn't find it. It disappeared alimwaki just like before. lokaka avant I thought the beast was killed 10 years ago. nakata Now we know- mosa kufa 10 ans eleki From what we are seeing, the beast left us alone for 10 years. nyama atikaki biso bana 10 ans To kill again. siko azongi Thank the gods that Ezoke is alive. His bravery saved him. o ekomi tokumisaka nzambe parceke oza na bomoi The beast only killed children. abande nyama wana obaka siko bana It's sikoyo akomi na mikolo can only mean ebite mo banini mature, and its new targets are adults. oyo ekomi ka mosusu We must prepare for the worst. faut to se préparer This is strange. eza étrange Strange. 10 years ago, 10 ans we passé thought it was all over. toaki na Everything kimia seemed normal. But just 5 days ago, she came back. mais 5 ans après azongi Why? mpo na nini What are you talking about? olingo banini My ye nani mwana nga Adora. adora What does she have to do with this? aza nini makambo oyo Trying to find out. yango nazokalamekala I koyeba think Adora sees the beast in her dream. na akanisi adora It amonaka all started. nyama na miso na ye amonaka monstre When the first child was killed. What is amona I am not nyama na mwana liboso akufaka what I'm saying? nazoloba She papa gave yebi this nazoloba nightmare before any attack. après chaque attaque amonaka quelque chose Sweat. même na oyo mpa amonaki When the killing stopped, just before it sent her to boarding school, the nightmare also stopped. donc soki ntango akendaki classe banoto esilaki siko ntango azongi makambo ngo ebandi Ezoke was attacked. izoke azala atake amonaki mpango na ndoto meme ndoto Serious. agangaki 1 plus 1 égale elengi bambote na bino. Watch 1 plus 1 égale elengi bambote na bino. Ada, my daughter, adora mwana nga you remember what happened 10 years ago? ozoseka pela kabisa oleka 10 eleki Mates were killed. bana mike mingi bakufaka Say oui it was a beast. nabika ezalaka monstre Do you remember the dreams you had? ozoseka mpe bandoto wanakolota I remember I had nightmares. je me rappelle soki na naosala bacauchemar I can't remember the dreams. me naoseka mpe bandoto yango te ezalaki nini te pasi mpe mawa What about now? No. sikoyo bongo mpona sikoyo nini 3 days ago, 3 jours eleki you had another nightmare. olotaki su meme ndoto Do you remember ndoto what you mosusu saw? ozoseka mpe nini omonaki A man in our village was attacked. moto mwana mboka osalaki atake By who? The same beast. paya nani na meme monstre mama Do you think it has anything to do with my nightmares? okanisiki ezala quelque chose avando ya ndoto langa I wish you could remember even a part of your dream. nakanisi efaloi oyo sekapela ata ndambu ya ndoto na so yo hard, but as hard as I try, I still cannot remember anything. nazomeka me nazokoma kosekapela eloko te bien Okay. During these 10 years, did you ever have that dream? pepo okenda badisa olota disa ndoto yango deja te jamais oui yaka Now tell me, sikoyebisanga why did you come back home?
ozongi na ndako mpo na nini? Mommy, I told you. Mama nayebisaki yo. I finished my exams and I didn't have Na sisi examen na ngai. Yango nazongi na ndako na yo pema. Kobanga te. Bandeko, Monstre bimi wana. Bandeko papa kufa kiti Monstre ko bimi esko la ndako. Pardon. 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 Monstre abomi. Téléphone est sonné. Inspector. Inspecteur. Police business is a serious issue. Moussa la police ça Moussa moko ya sérieux. A life is possibly at stake here. Vie est plus important que ma document. My brother has been missing. He's a young Ndeko langa bunga ki. Asa jeune man. homme. Men often disappear. Jeune eloko moto ça va poser la bunga. Elder sisters. Akenda okuta na ba petite sœur. Inspector, my brother has been missing for 1 good week. So what? Inspecteur, ndeko langa bungi de la une semaine eleki. I'm sure he's gallivanting somewhere. Na kaita quelque part on se fait là. Te. Give him time. Pesa etan. Surface. Aro monana. Did you even read my statement? Inspecteur, est-ce otangaki déposition la ngai? Oui. You think your brother Ebuka Obiora is missing? Okanisi ndeko na yo ebuka ubioka aboza kobunga. You'd have noticed that not only that my brother is missing. Ozo kipete ko kuma kata ndeko langa bunga ki. Friend, whose number I have. Yes, and what? And he claims not to know my brother. Mabengi numéro o bayeba ki bayeba yebi ete. Ya ba meya mine bayeba ki bayeba yebi ete. This is a boy that has slept in our house. This is a boy that is my brother's best friend. Meya ami ya munimo ya ndeko la ngai. At all. Me alobe yebi ete. Yes. Oui. I want to open a new case file for a missing person. Na yo ofungula kaya sika ya ndeko moko mobali abunga ki. Kobanga te. Makelele ya mwalezo bima. Eza wapi? Kobanga te. Kobanga te bandeko. Papa yo kite boko. Bandeko, eskiwa na dimiti na bamoto boye te papa manzaka. Papa sima be makila, siko esprit normal esongi. Esprit normal esongi e bangisi ye. Elegeli papa. Bandeko tanga lela na mbetu, abandeko sala lokola nyama moko boyi. Papa tanga yesko la musaye mbala moka te manzaka donc lokola ka nyama monstre. Sikoyo esprit zonye normal et ça lié pas si peu souci. A comprendre ka te nini esala ka ye bongo. Yeyo aye awa ya mbangu. Yango mona bala basi mususu alinga ko asalaka te pembenya bana mibali te alinga ka te. Alinga kata to toucher yenzoka keba ayebi na ye ayebi nini amona na butu ye moko bandeko mwana mwasa kotiza mbawa azomi lelelelelela na yebi soki pando lota bazosala bolingo na monstre pene na nzete pe ezalaka solution nzete
parce que Jésus-Christ a nzete ya bon moi makamboyo nazwaki ngo na cours ya théologie na osala nzete pe za solution donc nzambe tanga créer biloko te tokotana na film makamboyo na koloba ngo na mamba film te na apprendre ngo na no bien nzete eza pe solution elo ni na ebino tango eli aobunda na banzamba bal miso na film te na mwelo mu mukene loba eli tanga zo bunda na banzamba bal. You said it was a dog that did this to you. Are you expecting to believe you? You can believe whatever you want to believe. Why are you talking to me like that? You're accusing me of lying. Okay. What kind of dog will do this to a man? Dogs. Especially when they are not fed for days. And what were you doing with the dog? Dog how to ride a bicycle. Obika. Now somebody said that dog came up and attacked me. Yes. You stop asking me all these questions. By the way, where is Adora? I don't know. Maybe she's visiting her friends. Your daughter has no friend. You call our daughter demonic and you say it's I want to sleep. Then sleep. What is all this? Mwana mwasa ye awa kolela pasi oniye asepelaka na espango te ela wa ndoki soka lai na butu apumbwe atomona ba predio mituka cher ba quadradin ana ngata 50 atomona ba tungso na sika mais na moyi locataire na moyi piéton pose za atika ngo siko biloko mususu esenga pongo zula ngo décision biloko mususu esenga la décision ndeka zomona na tika ba camion emsu ba epseke emsu na kindoki kilamba nyose saka ya ye na kindoki yango kindoki za mabe kilamba nyose ya ye na butu aza reine na butu mais na moi atambonga shandula zanga kango boko mwana loba yesanga trop décision esa te oyo mwana mwasi alinga sala mais décision esenga otelema oprier po bible lobi avec Dieu nous ferons des exploits. Acte 2, 21, Bible lobi quiconque évoquera le nom du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth sera sauvé. ezosenga obondela pour la sauver pour moi ina yebikisama esengeli o invoquer acte 2 21 asimbi eloko makanisi komokotela ye satan profitaka na makambo boye makanisi mabe ekotaka bezaka satan ezaka makanisi ya nzambe te makanisi mabe ekotaka bezaka makanisi ya nzambe te makanisi ya nzambe kokotinda moto miboma te moko mibomezalaka solution te mwana mwasi atambali alinga miboma mpo olongwa na makambo oyo okoko mibomezalaka solution te tala yo eza na baproblème te eza na bato bana na baproblème koleka yo yo tozolota no nani maintenant na bantu aliyotaka 50 personnes bakufi 100 personnes bakufi yo toza mutu moko mais po bondela esi balebani bomanipile ye mama bidepiyele ezalaka bien na yesu nde tokolonga komibomezalaka solution te kuba de mili na kuba de bombako tikala jadula nani akanyango protecteur ya vie na ye akanyango komiboma te po mobala boyo lingo boma po mwasi boyo miboma ngautuma mako miboma na kontaka ngo te pona lingaka shandula na miboma pardon badi topesa mbote pa ya Chanel siasia na palanka fi ya catalogue Chanel siasia fi ya catalogue mwasi ya propre na palanka mwana mobala simbi mwana mwasi
Zala na kimia, relaxe-toi. Donc zala l'aise. Na kimia. Koyi bo mate. Comment vous mettez la solution te? My beloved daughter. Moi la ngaya bolingo. So I want to show you my lands. Na la sayo finanga. You know I don't have son. Obi ke nazala mwana mbali te. Probably Probablement you will marry a very rich man okobala mobali moko ya riche. for you. But you see, you Mamoni- still need your father's legacy. A woman is respected more. Mwasi azala respecte mingi. Man's place. Tangu azose ko respect a mwasi utaka na place na bango. You know how some mother-in-laws behave. Oyebi batu ba mama ko kilo mzundi azalaka. You have money. Bako lingo nga so zala mbongo. Rich man now. Ngala nga riche te. You don't expect money. Ozala pesa mbongo But I te. have lands. Maintenant mabele. Lands that in next 10 years we turn to a Oh mabele oh. wealth for you. 10 ans après ekokoma cher. You'll be so rich. Ozala riche. Talking about marriage, Tosola pour la mariage. do you have anyone in your life? What I mean, somebody you want to spend the rest of your life. Est-ce que mutu moko okolesa olingo aya sa vie na yo? Kubanga te. Mwana tike na sima. Why are you standing there? Oteli kuna pa nini? Come on, little piano, come. Come here. Yaka te mwana nga yaka. Come on, little piano, come. Yaka. Esfego Mogota wanya wasukami. Esfego Mogota kaba. Akomi nani? Monstre, papa gangi, Yo. Tula sasa muwaya ya. Nani asunganga? Maître Ali Kelele. Oya bosunganga. Pena bele motela nsambe. Prophète Number 1. What is it? Papa loto la noto. La moni Monstre. Alinga boma ngai. She? Ye. Who? Nani? Your daughter. Mwana na yo. Aza Monstre. Nzambe na ngai. I couldn't stop it. Nakoko kangango te. I couldn't control it. Nakoki kutuko kontrola ngo te. I saw myself Namoni nga moko. turn into the beast. Ko takata nyama. I attacked the man. Na atake mutu. I saw fear. Namoni ko banga. Fear in his eyes. Na misu na ye. As I killed him. Lokola bomi ye. This time, Sikoyo. I saw it blaze Namoni pela mawa. with my claws. Na bilamba na ngai. His flesh to pieces. And I even felt the taste of blood Namoni makila. as its teeth sank into his neck. Namoni makila. His bones shattered like egg. Makila na iba na iko sote. I have never seen a thing like this before. Non la mone loko abote na vie na nga. Bloody. Makila. As the beast has manifested totally to you. Donc Monstre azoko se manifester. Why now? Pola ni sikoyo. It means you're matured. You've matured to know the truth. Alors il faut oyo ma vérité. Your own destiny. Ya destiné na yo. It is my destiny to kill. Destiné na ngeza ko boma. No. Te. No. God. Hey. I almost killed my father. Na bon papa na ngai, ne yo papa na ngai, papa na yo. Oui. He knows. I struck him. That means the cycle is complete. Donc elingo bake, What? ba fonction est accompli. Engelo ba You nini? keep talking in riddles. Why can't you just open your mouth and tell Ozo ba ka parabole, pola ni to ba ka directement mala moko. Very soon, D'ici peu de temps, okoyeba nyonso. I don't want that destiny.
We do not choose our na la posa destination to pona ka destinate It's already chosen by the gods. na destination to za ne to pona mane na nzambe. What is wrong with me? Problem ni na ngai With me. That is why I'm here. yango na za awa I'm here to tell you the whole story. na za apola koyebisa yo histoire nyonso. How did you find me? O Cries. kutela ndeni I heard your cries on the mountain of the gods. na kai kolela na yo na montagne ya banzambe. What is the story? Histoire za nini? Come with me. Yakala ngai I will take you somewhere. na wemo keke pa. Ivone mujingai mama na Samuel Bote, please leave us there, leave. Uchenna, Exactement étrange. I have never seen this kind of thing in my entire life. Na na mona eloko abote la vie na ngai. That is why I called you. Yango na bengi yo. Kills all of us. What bothers me is, why is she killing people? Ingo bake pona nini azobo mabatu. That very fast. I can't spend not even a night under the same roof with that beast. Na yebi te na nyamo azo comprendre te. Brother, Yoka yaya. I know a pastor. Na yebi pasteur. My God. Moto moya nzambe ya munene. I'll invite him and she'll be delivered. Na koki ko benga a délivrer nini. Danda Wundori. Bote ya pasteur. All they go for is money, money. Brother, Oba yebe saka mbongo I know him very well. I've seen him cast out demons. na yebi yo malamu. Out of experience. Otra experience Men te. are thieves. So, Bami yi ba pasteur wana. So nini. To a native doctor. Poto kede pa nganga. A very strong, wonderful native doctor. Nganga moko ya munene makasi. native doctor. Nganga. Brother, native doctor is not good. Nganga eza bien te. It's evil. Okoki kobundisa ndoki na ndoki te. Gods. Bawa nganga barepona banzambe. Bato In this 21st century, envoye banzambe na biso te. believe in gods. Oyo eza pulo meza ke na kopesa bino so na I also nzambe. believe in those lesser gods. Because God walks through them. Ngai na ndimelaka banzambe na biso oyo paske nzambe asalaka kati na bango. Okay. If you believe that a native doctor will solve this problem, Soki oza sike nganga koko sisa makambo alors 30 minutes drive. tokende. Yango na pena. Yeah, before night falls. Oh. So let me dress up. Tika ngana se changer tokende. Abengi ba pasteur miyibi menganga nda confier na bango. Pourquoi abengi ba pasteur miyibi? Eza pona yo faux pasteur. Where I saw Muto ya kobebisa baninga ba usama musama la mukomba mona ba faux pasteur. That is Kuna ndeko tela mona kie. Wane montala nzambe. Ba pasteur ba miyibi te. Okolagela mama be kofinga basala nzambe. Komeka kofinga basala nzambe te. where the beast is born. Wana ndeko te nyama bota maki to monstre. It is called the mountain of the gods, Abenga ngo montala banzambe. the pathway to heaven. Partie moko ya likolo. It is that place the sons of gods were sent to rule the eastern land. Ezane place oyo mwana nzambe atinda maki. Pona kwa kobikisa. There to seek for answers. Abi moto onyo zana pasi abeta ye akofungola ko It répondre is ye. a place for judgment. Aza wana pona jugement. Gods were named and are named there. Nzambe moto anomia kibango. It is a holy ground. It was that place Ezane place wana. that the soul of an innocent child Kote oyo ami ya ba innocent ya bana ya batu ebungaki. Makila oyo ya bana mike bato ezokanga revanche. Soki vengeance pardon. because the blood of the child Pona makila ya bana was used in making a new god pona ko ezaki utiliser pona kosala banzambe ya sika. against their own. Pona mabe. Bana mike oui. A child. Bana mike. girl. Bana basi oui. Cried and begged. Bana ikosola kolela koganga.
until she met a young god, ti basalaki ntango moko ya jeune foolish and captured by her beauty and innocence. oyo bakaptiraki mwana bato ya moke innocente ya bato faire souffrir ye Made love to her, kokundaka bana bato ya mikie gave her mortal life, mpona kopesa bango vie to avenge molai. her death Yango wana was made on that mountain. non ezalaki créé mpona kosala revanche ya bafille na bango. toke kuna Close your eyes. kanga misu na yo I will make you remember. nakofaire comprendre yo, nakosala yo okanisa lisusu. Kobanga te mwana mwasalali likolo makasa. Tokoyeba bango na bambuma, tokoyeba bango na bambuma, tokoyeba bango na bambuma. Mange botaka paipai te o, paipai botaka voka te o, tondole botaka pilipili te o, tokoyeba bango na bambuma. Problème na yo. What do you seek on the mountain of the God? Pola nini ozoko flera la montagne ya Nzambe? Problème nini? Seek redemption. Obi beta pe la kofongola yo. One of the men, but the cause denied me. Eza pour bandoto mabe. I've been down for 127 years, but my soul cannot rest. Na kanisa na pusani apona bita msoko obi kisangai. For a new God. My father led me. Bazoko itize makila ya bana mikie pe la ko créer banzambe na bango ya sika. Punish all of them. Yango ntika nzambe apini bango nyonso. And difficult. And that's what the gods tell me. Eza un peu difficile. You can't consider my prayer. Vous considérez prière na nzambe considérer prière na ngai. But the men that killed you died long ago. The descendants live. Banani ba bomaki papa na yo ba oui bango ba bomaki papa na ngai na mama na ngai bazo vivre. You want to wipe out your clan? Olingi olela yango zo lela. I'll help you. Okay, na usunga yo. Yes, We cannot accept her requests. Her soul has been damned. But Father, she was murdered when she was killed. She's a sacrifice. Papa ba bomi bana mingi ebele ya mike ba kufi. But it is wrong. Papa za mabe. Since when did we reject human sacrifices? Siko. Son, think like a god. If we answer all the demands of this Alors yo répondre ba demande na bango. heavens will be overflowing with unworthy souls. Répondre ba demande na bango. You have feelings for that child. Yo ne mutu na charger. You cannot have her. Her soul is damned forever. Yo koki kozwa yete. Vengeful desires. She seeks to destroy her clan. Bato ya mokili mpona badesir na bango bazokosala bacrime mingi koboma bato kosakrifie bana ya bato mpo bango barenie. Then I will invoke Arume. You wish to desecrate the heavens with her soul by invoking the divine Arume. Alors This is madness. il faut évoquer Wish to have sexual intercourse with his soul and give her life. pesa bomoi na bana oyo. You are creating a monster. So be it. Yo yebi nini oyo osengeli fosala. Once you do it, you are cursed. Alors soki osali yango fosala yango la na bokebi. Banished with your pride, never to step foot in the heavens. You will give her life, but follow her to the most. Okopesa ye bomoi. And when she dies,
Mais soki akufi will die too, and your souls will akokufa na souffrance wana kimia ekokota. what you want. Yes. Wana yango ndo lingi? Oui. And so be it. When I took you in my arms and made love to you, Tangu na simba wabo lasaki bolingo na yo. it is a sacred abomination for a God to make love to a mortal soul. Eza vraiment abomination pour la Nzambe. Asa bolingo na moto The oyo ya God is mokili. cast out of heaven with only half his powers. Nzambe azala He likolo becomes na flesh nguya na but ye. cannot be killed by anything. He cannot Akoki kozala age jamais or fall tué to sickness. na But rebellion his moko na life maladi ni was a sight eloko to mo the ekoki mortal. jamais koboma ya mokolo moko. If the mortal dies, he dies. Soki ba montagne ekufi nde ya kufi. You made love to me and you gave me life. And power. Yo saki bolingo la ngai po pesinga bomoi. Na nguya wi. I gave you the beast Na pesa ke nyama. to fight your battles. Pona ko bunda bitumba na yo. The beast is inside you, but not Nyama za kati na yo. you cannot see it. Yo ko mona It ete. manifests only to your enemies through your deepest and darkest imaginations. Asawa na kati na yo. Donc azoko agir na imagination na yo There na are 20 pensée men na yo. of your clan that you must kill. 2 are already dead. Bango yo supati ba kufi. 15 more to die. They are direct descendants. So bango nyonso ba kufi. Nde yo nde nyama ko kufa. What about my father? So papa la ngai. He is one of the 20 men. Atape moko ya ba victime. Il faut akufa pe. When the gods commune with the spirit, Nzambe akomandaka esprit nani I am akolobaka. Okemo, Nazali okemo. the great son of the God of thunder. Moko kaka oyo ya Nzambe ya ekoma. I was not born of a woman. Nabotama mpona mwasi te. Sent down through thunder and lightning. Na tindama kaka na bima kaka boye. Na bima mpona kobikisa bato. Nganga lebe abotama na mwasi te. Abimaka boye. Yesu kaka. Yesu kuta abotama na mwasi. When I walk, Soki na osala. the leaves of the forest bow in obeisance. Ba nyonso ya zamba erepondaka. Erespectaka. I have fetched water with a basket. Naza na mai ya frai na kati ya panier. The lightning is my slave. I talk to the gods Nasolaka na Nzambe. because I am Okemo. Mpona za okemo. Shut up! Yo kanga munoko na yo. Mortal. Okemo should never be interrupted. Okemo azaka jamais interrompu. Mortals don't talk when the gods. So ki okoki koloba te soki banzambe bazoloba. Obika, the son of Obika. Obika mwana obika. Don't run in the broad daylight if nothing is pursuing you. Now, Sikoyo. Okemo, why you are here? Mpona nyosa. Yosa okemo mpona nyosa alia. I believe Na ndimi. that if Okemo is as powerful as he talks. Ekemo aza na nguya alobaka ayebaka lisama makambo nyonso bato bayeli. Question the great Okemo. Wana na apesi ofwa. Koma yo okoki kodesafie nga. When spoken to. But Na apesi ongo ya kanga munoko na yo. Or your breath shall cease this second. Soba moko boy. Great one. Maître. Pardon. 20,000 naira. That is the fine. 15,000 naira. Or you get out of my sight and face the consequences of this insolence. Alors, bolongwa avaki banzambe. Yo longwa avaki banzambe basilika. Asengi bango mbongo. Why? Mpona nini? Why did you leave everything important just to be with me? Mpona nini otiki makambo nyonso plus important ezalaka na ngai? Love, Adora. Eza mpola bolingo. Love you. Nalingaka yo. Agwa. Na mishi. You sacrificed immortality for love. Osakrifie immortalité mpona nga. I will risk anything, give up everything just to have you in my arms. Na bungisa nyonso mpona ozalaka na yo na maboko na nga. Ai, bolingo mona na misala. Na ndimela mwa mbalo te. Talks fake.
toke na biso te yes, he brags a lot, but he is very powerful. ayebi aza mutu na ngoya te azaka na posa mbongo te You expect me to keep quiet for this fool? ozo kontingana za na kimia mpo na biboma oyo ayebi mpo na mwana ngai Let me handle it. tikanga na so napesa ye mbongo Because you are my brother and I need your support. nazaka na problème nazaka na posa nde ya lisungi na yo kobanga te mwana balo azalaki immortel papa na yo nini Your father is going to kill you. papa nalingi aboma yo bapesi mbongo mpa nganga yaloyo pase baavantrie ayaki ne mpa nganga mwambala atemba pembe biseke me ndenge yo fo tuna biso yo za ngango yebaka makambo fo yeba makambo so toyeli ndeni so fo tuna biso toyoluka nini azokontango ayeba soki ekoka fo nganga mpenza oyo vue nganga mpa azaka te vue nganga azaka te nganga banganga eza yesu vue nganga ye wana nandiki mwana nga aza posede na balemba demo. Yes. Oui. Okay, Mo has seen it. Okay, Mo. She sucks blood at night. She kills man, woman. Abo magabasi pe mibale na bala mike omoni yango. Exactement. Demon. I am okay, Mo. Nathalie okay, Mo. The great son of the God of thunder. Mwana kaka moko ya utonda, bantambe ya utonda. I can destroy any spirit. Na kuiko détruire esprit nyonso. Adora. Adora. Jonah Hobika. Mwana Hobika. Yakawa. Come here and answer to your superior. Yakawa responde ya superior na yo kobanga te. Kobanga te bandeko. Papa sepeli Papa sepeli. What evil have you brought to me? What? Eza nyo tungajo sala. Pardon madi. Papa limwe na yeye ona keye limwe. Uchema nini oyo? Nganga wana una panzani. Nganga limwe te mapanzani akufie moko. The battle line has been drawn. Ma bitumba siko e bandi. But we're prepared. Oui, naza préparé. No. Hey. I don't want to see my father again. Nyala mwana si papa langa te po o fixe misu. For the last time. Po lamba ya suka. Donc kopke bo mae. What of you? Bongo yo. I'll be in the shadows. But I'll protect you. Naza quelque part mais la protéger yo. Merci. Thank you so much. Merci beaucoup. You have sacrificed so much for me. O sacrifice mingi po na ngai. For I love you. Po na lingaka yo. Mwana mbali o a sacrifice immortalité na ye po la mwana mwaso yo. Azaki ne immortel. Papa yo nang batu ati panganga ya ponyoka. Kende kasi panganga dolinga banganga. Mbongwe ke ya. What kind of evil is this? O kata ndoke niye ninyo. Tosani. Na kego boma ye. Nini? No, it's strange for a man to think of killing the daughter. But I will do that. Haike zaka pasi mwomo to abo mamwana ye mengai na loke loko ngamo lo maboko la ngai. People die every day. Tala batuna do kufa chaque jour. Nga bala ka maboko te. She's still your daughter. Ala tuzu mwana yo. To be my daughter. Atieza ozala mwana ngai de pa ko monstre. Look at my face. Just look at my face. Telo ngilanga. Because I have an evil child, I will take Pola zala mwana ndoki. No. Te. Obika. I think what she needs is deliverance. Ozala ngo pose za deliverance. You know what problem you have? Na bite problem yo zala ngo. Now tell me, from what you've said, what kind of pastor do you think? Appliquer pasteur nini oyo kataka ko délivrer ye. I've always doubted God's power. Oyo teka ntamba sala nguya, pasteur teka la nguya nzambe. But you cannot fight the devil with evil. Okokisa meko bimisa démon na démon. She dies tonight. Akokufa la buta lelo. You can kill her. Kenda kasiboma ye. I've seen her powers. You think you can kill her? Na nguya lo kasiboma ye. I think you will succeed where powerful men fail. How?
tala ndenge moto bana banganguyana nga kufi na bina koboma na buta lelo na koboma ye na mbeli okati nini bame condoléance epai ya évangéliste fils Mavinga ati kobungisa mama oyo aboti ye. Where have you been? Otaki wapi? Naki libanda. Sikoyo. I think we need to talk. Na ntifoto solola. What happened between you and your father? Problem ni etabi yola papa na yo na yebi te. I am tired. Na lembi potika na lala. Adora. How can you talk about sleep? Polozo ya kolala si papa poza pomna popala na pata sola na yo. I am tired. Na bila za kolemba. Adora izonga. Ekosuka boni. Évangéliste fils Mavinga aotaka kokufela akufeli mama na ye. Ebembe je crois que nane bikala te ba okundango. Lelo to ale 6 ya 8 mois. Agwa pesi ba me condoléance pa ya évangéliste fils Mavinga auti ko bungisa mama na ye ko banga te. Na kolala échangea forme. Padoko papa pe yewana lozonga malembe apesinga kanda kanenga fingi ba pasteur kofinga ba pasteur te Bible bina mokana na psaume ne touchez pas les oins de Dieu abi ba pasteur ba miyibi wana akepa nganga siko panganga du solution nini bande ko amoni nini yana ba dibo tima me moya ko kime sate pa yango za likolo na ye ebetie What is it? Pomni Adora oh nzambe na ngayo ayebisi mama Adora mama yembangu na shamba pour ba moni Adora lala na ye mais ndenge nini ezala Adora soki Adora ye alala ne awa mutango lala be mesabi makipe bon bandoki basaka dede alali mabimi soko mani ndoki alali abimi zwa fufu ube poudre pembe pakula yango na elongi o mona zoka kokanga mawana te Adora is okay. Adora c'est bien yaka lamuka ndoki apumbaka na butu soka lali zwa poudre pakula yango ebele na elongi pardon lamuka Obika fuba de mili na fuba de bombo Obika oh nzambe na ngai Nzambe oh my god sandule tikali Obika pardon lamuka bolukela mwana na bino solution oh nzambe na ngai yo natala nini yo nzambe ni natali pardon Obika lamuka boluka solution ya mwana na bino papa banayi koyebisa yo banako mwana kwakaki contre mwana oyo ye moko abota Obika pardon lamuka mwana ya kolala awa lamuki linga bo détruire nanu suks aseki linga bo détruire suks po suks amabe nyonso ezokoma eza mwana oyo soko bolinga boyeba mwana oyo esprit wana ezalaka kati na ye bo détruire yango nde kimi ekokota po biloko mosusu mpe mosusu mpa na ye moko mpasi oyeba na ye te bandeko eza bafilme asika tokokontinue filme ekokontinue titre yango ezalaka Adora na Monstre tokokontinue tala makambo ekokoma suite nango makambo ekokoma yango wana bandeko suite tokutani na suite nango bafilme asika bozalaka na patience boyebake ekobima nango kaka eza bafilme asika ya 2015 agwa dumundu papa eza bafilme ya 2015 yango wana bakomi bafilme ya 2015